l'eau ne va plus bouger pendant que celui qui agite l'eau entre en action. La possibilité des miracles change de dimension. Parce que lui-même, l'eau agitée, prend le couloir de la grâce. Amen. Nani atindaki Bartimée aganga loba fils de David, aie pitié de moi. Ezalaki formule utaki na motema na yo, nani ayebisaki etanga makila, amilobela soki asimbi elamba na Yesu akobika ye pasi. Ezalaki formule utaki na kondima na yo, ngai lelo yo nakobima te sana mona loboko na yo. Lelo eza lelo yo, alobi lelo eza lelo yo, yaya kutu mikolo ekokanaka te. Lelo eza lelo yo, lelo eza lelo yo. Salanga pengolu yawe napena pika. Mataki na boto ya petelo yaya, osaleli yango osali pengolu Yesu. Ngape boto na nga mongongo na nga Yesu, matelango salanga ngolu Yesu. Salanga pengolu yawe, nebi ngolu eza bolingo na ye kitie pa na nga na sengi. Sabu senga ya mwana yoe, nyokolinga mingi, nyokolinga mingi, nyokolinga mingi Yesu. Naleli pe mingi, naleli pe mingi, naleli pe mingi yaya. Eswinga pe mingi yo, eswinga pe mingi, eswinga pe mingi Yesu. Ewa namoni onaki posa kosala nyonso mbala moko, kosala loba nyonso mbala moko, kosala fukama na telema na lala nasala nyonso mbala moko. Comment le faire? Parce que namoni yo soki bamoni basala quelque chose, je fais quelque chose. Yango nazwi mbalo yembo nayebi te bandeli, nayebi te suka, mais je le fais Jésus dans ta présence. Est-ce que ozalaka yaya na ngai pona mibenga leki wapi intervention ya yaya? Sikuzalaka papa na ngai na mibenga pe mwana wapi intervention ya papa ya ngai? Sembola ta loboko na yo, sembola ta loboko na sengi. Mongo na ngai ya mawa oyo yaya, ekitisa bolingo na yo epa na ngai. Nyonso pamona Yesu asalaka eloko moko, mosusu kutu amona Yesu amata na nzete. Nyonso kaka pwete amonana na Yesu yende pose koki, akitisa ye etapa sikomor, akomisa ye etapa nzete na bomoi yawe. nyonso pamona Yesu asalaka eloko moko. Etona simba moto pasi mbete o, kati asala nyonso asimbelamba na Yesu. Nyonso pamona Yesu Wata problema bokola ana, eloko moko.
lekelaka bato lekela ngai okotelaka bato okotela ngai osalelaka bato s'il te plaît salela ngai